Ikambango ya nini baindo tomeman, ikambango ya nini baindo tosalan, moto sokatele mepaya baindo. Bande ko balandi totonde bino botondi, na lolenge bo disposer tango na bino, iboso ya baétalike na bino partout dans le monde. Na mikili ya Amerika, na mikili ya Asia, pe awa na Afrika. Obonsa tango na bino kolanda émission tango ya bosolo. Ezali émission oyo ezali kotalisa valeur ya bayindo. Ezali émission oyo ezali kolobela mingi kinkulu. Kasi kati na émission oyo, esepelisi kitaka mokeli lelo toyamba moko ya banganga ya Nzambe, moko ya baye oyo bazali na bayebi kinkulu malamu. Nde yango na tongo ya lelo tozali kolakisa bino moto moko oyo ezali surprise mpona bino bomona. Kasi bango moko bakose présenter bayebisa bino soki bazali banani, nde na nsima tokoyeba ndenge nini ekosola na bango ndenge kiyeni matondo mingi bandeko bapanzi sango kombo na biso Mbunza Makengele koye batuka. Tozali moko mokambi pe ngunza na lisanga ya Kipavita Molongi na mabele ya Mbanza Kongo, siège za Mbanza Kongo, na bokambemi ya Mfumukusu Nkia Munzala Mpana na Angola. Etina wana tozali bongo oyo tozo représenter programme na mabele ya Mbanza Kongo. Matondo mingi Mbunza Makengele, kasi eloko moko epuse biso topusa kena bino na lobango pamba te tomoni milulu ya le 10 septembre. Lolenge oyo vuvamu batomboli milulu yango, kasi kotala na miso ndenge miso na biso bato emona ete l'église Kimbangiste nde bato bazali baye oyo batombolaka maye oyo. Kasi na milulu ya le 10 septembre oyo tomoni te l'église Kimbangiste balamusi yango mpena na lolenge ya vuvamu te. Kasi lolenge ya vuvamu tomoni yango mpenza ezwi ampleur makasi na yango toyeba relation na bino ezali ndenge nini l'église Kimbangiste par rapport à moto neza malamu. Kasi olinga tobongisa nano pamba te église Kimbangiste so balobi kaka église yeba ete ezali bongo branche ya christianisme. Église Kimbangiste na mozindo soki tolobi tolobela yango kobima lokola kobima libanda ya makina na biso. Kasi église Kimbangiste bakoki kolobela le 10 septembre, kasi bakoki kolobela yango mpenza ndenge lobangelaka te pamba te le 10 septembre koyebisa bato nini elekaka, nini esalemaka, mpe na suka ezalaka losambo ya Mfumu Kimbangu. Pamba te ezalaka bilaka Mfumu Kimbangu atikaka mpona bayindo en général, yango mpona Kongo mpe bayindo banso. Nde na suka wana Mfumu Kimbangu asalaka losambo ya suka po ete bakanga ye. Soki église Kimbangiste akosala yango te, mais il fallait que non kotuna bango baza église de Jésus-Christ la te personne envoyé spécial. C'est que moi libako eza wana ou soit moi chikage eza wana ozo sala ete ebomba o moto ebomba message ya Mfumu Kimbangu. Soki na ngambo ya vuvamu ekozala na lolenge botalelaki yango en plein wana ezali na ntina ya koloba kaka ete vuvamu aye kozongisa okoko to bonzambe ya bayindo sans ke kosangisa yango na religion mosusu, sans ke kokotisa yango na posa ya motu moko songolo. Yango na moni ete ekozala na clair ya lolenge wana moni likambo ntango ozoloba yango soki ozokosa bato yo moko kozala nini te, mais soki ozoloba bosembo ntango ozopesa na bandimbola na yango ekokende kobala na réalité bato bazovivre, nde yango na ekopesa mpe ampleur ata kutu bato bacomprendre yango te lelo malembe parce que na professeur wa le 10 septembre bien que tomeka nano koniata po yango eza na esika mosusu Mfumu Kimbangu alobaki na professeur le 10 septembre kosunga bandeko balandi ata kuna bikomelo bopesa bango po ezaka mwa molai. Mfumu Kimbangu alobi ete ntango loni motangisi akotelema motangisi wana akobundisama kasi na malembe sekeli kobanini message ope biso toye na yango to message ezoteyama na vuvamu o Mfumu kusu aye na yango po bato bacomprendre vrai sens ya Mfumu Kimbangu esenga temps malembe kasi ngonga oyo tokomi ekomi ngonga oyo bayindo balamuka yango komona ete impact ekozala makasi na ndenge molandela te. Matondo mingi bandeko balandi ndenge ozali komona lolenge Mbunza bazali kolimbola mai oyo kasi na motuna tuti kotuna yuti kobotela biso motuna mosusu na kasi na eloko moko Mbunza buti koloba likambo ya lo oyo akoya kotangisa
kasi nakotanga na miso tozomona balongi ebele tokotanga na Congo te balongi baza ebele tokoyeba ndenge nini nani longi ya solo se balongi baza ebele moko kutu toyebi te bakombo mosusu bakombo bomibenga toyebi nano te poteselo bandeko balangi lolenge nini bakokoyeba longi matondo longi mpo toyeba ye tokoyebi na kombo teke ya mibenga longi longi soki tokobongolo na lokota mosusu ezali kaka motangisi enseignant na lokota bapaya enseignant bayeba te na bizaleli ya koenseigner mais enseignant azalaka te na bizaleli oyo bino bolobi ete ngai naza enseignant ngai naza boye te enseignant ndeti ngai lokola natangaki mwa ekola bapaya enseignant azalaka mosangisi professeur soki akoti na salle de classe ayebaka teke mwana aza ekolo boye mwana aza ekolo boye ye akotangisa bana mpo eza devoir na kotangisa bana enseignant azalaka motema monene donc longi azalaka motema monene mpo ebi ete akoyamba basorte ya bato ebele mais soki longi atombokaka pambapamba abanza aza susu enseignant te mpe akoka koenseigner bato mpona koyesa bato ete mpo bayeba longi komoki mbango ala kaka enseignement mpo siko baluka esika nini enseignement ezali nde esika bakodécouvrir longi wana to enseignant wana eza facile matondo ndenge bandeko balandi émission ntango ya bosolo nakanisa bino banso boyebi sango oyo epanzani na kati na mokili oyo tozali sango epanzani partout mai oyo elekaki na Congo Kinshasa pamba te awa biso tozali na mbanza Congo na mboka Angola sango mpe ekomelaki biso tomoni yango na bainternet na yango lokola tozala makoki ya komona na mokusu boye te kwa tozwi nguza makengele bango nde bazalaki surface bamekanga moke kokatisa biso vuvamu babomaki moto vuvamu babomaki moto tozali koyeba te vuvamu biso toyebi vuvamu ezali lisanga ya bayindo po bazali kosangisa bayindo banso batali ekolo te moluba te mongala te donc mais bokomi lisusu koboma bato kati na vuvamu ngunza bomekana kotalikana bino bato bokutamaki esika wana ndenge nini bobomi lisusu matondo mingi omoni makambo nyonso matoyi ayokaka ezalaka nango bongo te réalité eza moko na matoyi okoyoka ete yesu akoya koyama koyala matoyi ayokaka na ye nyonso me bapesa biso bongo to bongo mpe discernement mpo todiscernaka makambo to sagesse tolobela bongo vuvamo abomaki moto ekeyeli bongo mais sikoyo ifale batuna o est-ce que vuvamo akoboma bongo pamba te bato bagraverse makambo wana ezali bongo chaîne oyo elekisaka makambo bozoba mingi molie enga na confirmaki ke sike makambo mingi balakisa na molie ezalaka bongo te basui kaka motu balakisi kasi réalité ezalaki nini vuvamu mokolo yango mpe ya le 10 septembre ezalaki jeudi mateya oyo elekaka mokolo yango tata kaka moto alinga mpe mateya ane teyama ezalaki mateya ya bolingo okokosala moningano mabe te mpe bongo na bongo toyambaki population ya bato ya kosakana te soki kozala malamu bozwi image bolekisela mpe bandeko mpo bino botalaki yango mpe kozala na yango bolekisela bandeko toyambaki mpe na bacadre na baya mapinga mpe bazalaki bon vuvamo eya mwa kala na matadi mayo wana esika siege ezali baboma bato te bongo lelo kaka bakoboma bato te réalité ezalaki bongo te réalité ezalaki mosusu ete na kati ya bosangani wana tozalaki na bapaya oyo mpe bayaki kospione vuvamo lokola bayaki na mayele mabe nyonso eza esika ya koloba bitandolike te balongaki te nde sikoyo bakende kosomba elamba ya vuvamo balataki yango babimaki bake kosala action e mutu babomi aza moko oyo asali bango eloko te donc action basalaki kaka mpo bamemisa sikoyo vuvamo ngambo preuve oneke soki bake kosala barecherche na baye baza na Kinshasa botuna nani mwana mwasi ota babomaki ezalaki ndenge nini na vrai lisolo mpo basoda ya général kombo kokikimi to kombo koyebisa bandeko balandi bango nde bato baintervene mpona kokanga assassin wana feti ya vuvamo ekomaki presila kutu bato nyonso no babandi kobima te me bato ya moko ntango bazobima nde motu wana asali action wana bakangaki ye nsima ya kokanga ye bake kolandela ye alati elamba vuvamo ingeta nsima ya kolandela ye aza membre ya vuvamo te bon soki mutu abomaki mutu totie lokola moto ya vuvamo econcerné vuvamo bakuluna babandi nyonso bazoboma bato tokolandeli bango komona ete basambelaka na mangomba mais jamais na batelevizio baloba ete katholike ebomi motu
te eza bongo te et na le plus grave na Molière bazokende koloba nini papa Nkusu bandaki koleka nde sikoyo lokola yalingaka bato nyonso fo batelemelaka ye to bateleli yaleka mwana mwasi moko ande koleka boya kotelema nde garde ya papa Nkusu akati mwana mwasi wana ko garde corps azaka na lichette to azaka na motu eza normalité mpe na ntango wana Nkusu abimi nanu te po tofandaki na bango presque podium moko sango kutu ekomeli bango na podium ke moto abomi motu libanda nde balobi aza kuta kupamu donc eza makambo ya lokuta eza lokola montage moko po basalie pouvoir bomi bamikosaki pouvoir abomi motu te et alors soki lobi moto abomi ne motu libanda motu nyonso akoboma motu na mokili bokende koluka lingomba na bokulia basikoke katolike abomaki motu neyo abomaki motu te eloko chef spirituel atindi te soki ata membre asali yango botiaka ngo na motu ya lingomba te bakotikala mpe kolonga pouvoir motu ozomona et alors soki Nkusu azoleka eza na autorisation te na bato libanda batelema biso nde bato kotelema mpo nza mokonzi na biso me bato libanda te donc bafonde likambo siko ye Molière oyo alakisaki makambo wana ke pouvoir mabomi motu il fallait bobenga ebotune mpo batiaka mpe banimero na bango botuna ye ndenge nini yo olobi pouvoir mabomi motu otie mpe na ebembe ozolakisa ebembe mozotika kolakisa elongi ya motu oyo asasa bomaki te omwa te eza flou mais bazolakisa elamba ya pouvoir seke elamba motu ebomaki motu te tozala mayele bon pana nga na motunana na konkliraki na eloko moko na regretaki ka biloko misato pa tata wana ya liboso na regretaki age na ye ya mibale na regretaki niveau d'étude na ye ya misato na regretaki mbongo oyo azokanaki députation ezalaka ya towa ya pamba po te makambo alakisa eza ya bana mike matondo mingi ngunza namoni esika bandeko bafandi na baetanoki na bango esika bazali mituna ye ebele kasi esika ezongi bino banimero ezali awa boluka bokomela biso na bawhatsapp bosala bamessage mpe lisusu toza bachaîne na biso ntango ya bosolo tv bosabone ebele mpona kozwa bainformation ebele oyo tozali nango mpona bino potokoyi tobakisa ntango kamera yibi mbongo ya gouvernement balakisa na télévision monde mobimba etalaki yango mais soki botali image ya kamera azalaki na babakata ya kwa ya bakatholike mais jamais babiki katholike ayibaki mbongo matondo mingi nguza makengele kasi eloko moko tozomituna lisusu par rapport ya confinement nguza likambo na confinement elulisi mokili en tout cas franchement biso te tovandi awa na libota na biso no tozwi problème ya corona tolo bapena bosolo bakamarade na biso bazaka na poto ami et connaissance baninga na biso nono bazwi problème moko te o akufelika ndeko moko boyabelaki coronavirus mais curieusement awa na Afrique tozala na baconfinement tokangami bino baye bozali bangunza bomonaka mpe maye ya molimo na likambo wana kozala eloko moko te kotalisa bandeko balandi oyo bazali kolanda biso na likambo ya confinement wana to comprendre yango nini komaikamatoni omoni moto aza ya kolala eza lokola motuka ezokende moto aza ya kolamuka soki bozosala voyage ya nzela ya molai moto aza ya kolamuka aza na facilité komona ete tokomi mboka kingadi tokomi na combien de kilometre tokomi tokoma tokomi tokoma te ekami nyonso soki esalaki erreur ye moto akoyeba mais moto aza ya kolala alamukaka soki kamio esali okwa esala accident ou soit alamukaka soki kamio enyingeti ye makasi alamuki alazongeni lisusu na komi na nga moto nazalaki ya kolamuka na nzela ya mfukukusu deke bandeli ya confinement wana soki confinement bozobenga yango igeta ezali mokonzi ya bangunza mkusu kya mzapa na Angola aleka na émission balobi funa wavyoka baye balanda nanu bango te batuna information wana na bapanzisango na biso tatatambi na eteni ya tatatambi koka na eteni ya omoniakaki oyo basalaka émission na bayindo totelema ozomona fumukusu aleka na baémission ata 10 à 15 fois lobi corona eza te mpa na biso ya bayindo ekota mpe te tozososola bongo corona eza te mpe ekota te kasi lokola mokili tozotambola mundele moto azotambusa yango na basysteme na ye nde bakonzi ya afrika bazwi corona balaki ali eliokoyi bato
eza na bato mosusu bakwei na bacommerce, eza na bato mosusu bakufi na batension, ya ba bato mosusu bakufi à travers kaka corona ngo na biso. Mais corona tikali koboma moto awa te. Ozomona pa na biso corona eza te. Sikoyo balobi ete basymptôme ya corona eza soki kosu pema mutu pasi fièvre soki moto 40 biloko mwa ndenge wana. Mais nayebi te bayebatanga mpo bolandaka bozolanda biso boyebisa biso est-ce que bato babelaka pema baza te bazali kosu tobelaka yango. Malaria moto ekomaka na ba 40 koleka pe ntango mosusu. Typhoïde mais malade wana nyonso se retrouver na terre corona okei kaka na hôpital ya minene risque ezali bakanga yo kuna. Mais lokola olobi ete nano omoni no famille te omoni no ndeko te akufi na corona ngapi nano omoni te nazoluka bango non tomoni te. Mais soki tolobi tosala liste ya baye bakufaka na malaria tata baye bakufaka na malaria na typhoïde na Afrique corona kotelema te. Donc malaria moto ebomaka biso na typhoïde surtout biso toza na Angola okobela maladi nyonso makolo ezolenga soki ndenge soki osala examen kaka malaria typhoïde. Donc tobelaka biso malaria. Corona eza destiné mpona bato moko songolo mpona biso te. Biso lokola toyambi yango tosala erreur grave bongo basene uswati kozika ya bamoto oyo poto ezozika mupepe ezobeta mindele mpana biso ezosalama te. Mais bayebi kene corona ne ye mpe na ntina esengeli mindele bayeba ete baza na compte pour rendre mpana biso kofaki baza na liyo ya kofuta mpana biso lokola bazofuta yango te nde milimo ekobeta bango. Eza lokola ndenge bana Israel na bobimi na bango Pharaon ayokaka te asalaka motuta eti baegyptien banyokolaka Israel nde siko esengaka ete Egypte ebetama mpo Israel azala libre. Biso mpe esenga tozala libre kolandela baprofesia ya mpokokembala lokola mindele baza basysteme bakangeli biso yelinga tozala libre te na bakonzi na biso baza ya kokangama nde siko fo babeta bango bongo. Na 2017 bayebalandaka pouvoir to balandaka leson ya nzila to bangunza nyonso ya république africaine. Na 2017 pouvoir mwasala bacampagne baconférence bamilulu ya ndenge na ndenge mpona kolakisa na baletre na banzimba nsima soki tokozwa biso tokolakisa bino na baletre wana baexemplaire toza na yango. Basala na baletre ekenda poto ekenda na Roma ekenda na presque na baambassade ya bapays nyonso oyo ya minene ozomona sikoyo. Mais sikoyo ezalaki nini il faut mindele baya kosenga pardon badedommage Afrique na banko oyo basala mpe basalaka. Mais mindele balobaki nia omoni lokola balobaki nia biso toza minduki te toza na eloko te. Mais eloko bandoko beta bozaza na nature nde nature yango ezobeta bango nde ntina wana corona oyo epa na biso eza nango te. Soki ezalaki bayebisa biso ezobomela bato wapi mpe bato bakufa ndenge nini eza te. Ndeko nanga bosala kaka etidi baye bozolanda biso na poto na mokolo bato bazokufa 3000 2000 1000. Mais biso corona ebomaka na batemps kutu soko olandi biso andete na Angola corona azalaka na bamikolo ayaka na ba ozomona oyoka corona ndeti mikolo corona komoyaka dimanche na lendi corona komikoya oyo mikolo eleki te. Corona androyaka na semaine 4 fois. Donc mardi bato bakende Wednesday, jeudi bakende na samedi, corona yaka dimanche. Donc bandeko balandi awa en tout cas makambo ekomi minene awa. Corona akomi kopona mikolo ya koya awa na Afrique, particulièrement awa na Angola. Corona akomi kopona mikolo ya koya. Kasi eloko moko lisusu likunza todécouvrir na kuvama tokuti vwampa na kikongo mosu ebengami vumpa. Donc mbula ya sika vwampa mpe akomi na bona nde oyo ya bango. Tomoni église kimbangiste bango bazokofetaka Noël na bango le 25 mai oyo bokimbo bato yebi le 1er janvier nde tofetaka bonne année. Mais tu comprends que les lots comme ils sont la bonne année, tu vas la colamba, comme nous avons porté cette chose ici, on a bandé comme on a dit pas, mais on a pour y va. Vont pas, les font ils appellent ça ni. Maton. Tolo baboué. La base, botanga qui va école ya papaya. Surtout les botanga mingi. Ba examiner le calendrier au sein de la gréco-romain. Boboté. Dans le gréco-romain. Boye baka ezaka ba grec na ba romain.
est-ce que mon kilio biso soza ba grec soza ba romain? Réalité ezali ete calendrier ezo dépendre na bato na ndenge bazo vivre na nature pe na culture na bango. Soki bozwi calendrier nde to oyo bakotisela biso na boumbu eza calendrier oyo ezoloba ete banda soi-disant naissance ya Jésus bien que peut être compliqué l'an 0 mais ce que tangi na parce que Jésus a référence aza référence pas ba yuda ba na biso to ba différence na parce qu'avant Jésus badate pe zala ka preuve on que ce que tangi na Genèse 5 ba na 1 au monde balobi Adam na Ève bazalaki na l'âge à 130 ans ezomona c'est que ba yeba ko calculer ba mbula na ibandeli pa na ba ndena bongo calendrier tosala soki eza bongo ndenge Yesu na bango botamaka nde colonisation kotisi biso siko calendrier na biso lokola calendrier eza na ba circonstances dango etraversaka nde biso calendrier oyo biso na lelo to biso na bino oyo lelo tuneli mokuna eza calendrier oyo tokenda kobalisa yango na mbotama ya mfumukimbango voilà mbotama ya mfumukimbango bansu bato na mbotama ya mfumukimbango ozala na sanza oyo te mbotama ya mfumukimbango ta mfumukimbango abotami to babalisi yango na bileko banda bakoko na biso toloba mona na lingala tobengi mbula ya sika moni nezobima wana mbula seke mikolo nini bakoko na biso basalelaki calendrier mikolo par rapport ya soki mbula ebeti détail nango ntango mosusu bakutuka bayebi me mpona kolimbolela bandeko balandi mbula babengaki yango mbula ya sika makambo ya sika mbula ya sika ezali kaka ndeke mbula ezobeta nde sika siko biso toyeba kokalikile calendrier na biso nde panda ntango wana mfumukimanga botamaka nde koya lisusu na eleko oyo nde na bongo yango na manaka na calendrier na biso ezopesa lokola lelo tokoti 132 ans ozomona sikoyo me mokili esali 132 ans lokola tobungaki toyambi lisusu réconciliateur na biso mfumukimbango nde sikoyo à travers mfumukimbango nde calendrier na biso ezwi sens na calendrier mindele baza na 28 jours 29 30 31 boyebeloko bongo sikoyo na calendrier africain ya bakoko na biso bazalaki na 4 jours de la semaine 7 semaines pour un mois et bongo 28 jours par rapport à mois. Donc nous allons dire lundi, mardi, mercredi, jeudi, seconde, terce, quarta, quinta, sexta. Bango bazana 7 jours de la semaine na bango. Par rapport à balisi on a planète na bon esprit na bango pe. Mais biso ezalaki ponso, kenge, sona, kangi. Semaine esali nini esili potokota semaine mosusu tobandeli lisusu bonso kenge sona nkango tozokendela kaka bongo donc esengeli siko bayindo bayekola nano ya bango po ya bapaya ekopesa biso mayele te ekolakisa biso mpe réalité ya nature ndenge ezokendela te matono mingi omoni biso lelo ntango tozofete mbumpa na biso donc mbula ya sika na biso tokozala fiere nango po ete bakulutu balobaki yaku yangalike yangati matondo mingi uza matondo mingi bandeko balandi mituna eza tellement ebele ndenge kaka tozosolela boye bamessage ezokota bamituna ebandi koya ebele kasi kolandela bantango pamba te ntango mpe ezali ya kosomba na baetandrike na bino tozali kolanda kuna kasi na yango mbala ya nsima tokomete bino tokoyamba lisusu ngunza makengele awa kaka na kati ya mbanza Kongo me mbala ya nsima wana tokozala na kati ya kulumbimbi ezali nini ezali esika moko toyokaka na masolo biso mpe totuka yango toyokaka masolo ke kulumbimbi eza ndako moko boye ekota lokola liyebo bandeko balani tokokende kote ekukulu yango soka ndako mpe ekotaka lokola liyebo sans graine donc kaka boye bum ndako soki okutu eza mabele pum tokoyeba yango soki eza masolo so eza lokuta mpe tokokoma ngo balobaka okuna ya kukulu baniataka yango te bakotaka te biso tokokoma soki tokokota soki mpe tokoyeba ntongo tokoyeba yango sur place mais susi biso ezakaya tokotana kati ya kulumbimbi tofandi tosali pene émission boye toyeba soki ebomaka to ndenge nini te kasi tozala ensemble na ngunza makengele tomekana kometa lisolo ya mbanza Kongo ezali capitale ya royaume Congo donc yango nde eza esika mboka oyo donc esika toza awa eza mboka oyo wazinga nkulu avandaka esika mboka yaki pavita donc capitale ya Congo RDC Congo Brazzaville Gabon Angola ainsi de suite base ya royaume Congo nyonso oyo esimbaki Afrique tout entier
les années art. Alors ensemble tu peux découvrir en gona nguza makengele nous que c'est quelque chose de tondi na disponibilité na bino na ndenge vous aussi quand on a passé. Ce qui moi il va vraiment combattre la suite des années. Matondo mingi ndeko mopanzisa yo kana sepelami kobengo tata ndongi disika moyo liloba ya suka na ngonga oyo ekozala kaka boye bandeko bayindo surtout mingi bilenge tozala lisusu distraité bakosa biso lisusu te tozala distraité pamba te mokili ekomi na esika ekomi soki lelo baarabe baza na lolenge na bango na calendrier na bango na mobikisi na bango na religion na bango na livre sacré na bango y compris na écriture na bango ba chinois ba jaune o bakoko babengaki batundwa baza mpe na lolenge na bango culture na bango bonzambe na bango lolenge na bango bavivre laka na mobikisi na bango il s'agit mokolo ya kosambela ezali na livre sacré na bango tokeye pa bamindele lolenge moko baza na lolenge na bango culture na bango lolenge na bango ya kovivre mpe bongo na bonzambe na bango na mobikisi na bango na livre sacré na bango bomitunaka nano etake bayindo bongo biso bayindo nde bayindo nzela ya lobiko emonanaki deja bakosa biso lisusu te bokanisa kaka l'an 2000 balobaki na bino ete fin du monde mais kino lelo elembo fin du monde eza te mais kino lelo bato bazosambela kaka makambo mosusu ya koloba ezalaki ya mingi kasi mbala nsima boko bakolanda bandeko na biso na nzela ya YouTube nde bongo na bitando bike mbala nsima tokosolola lisusu ya mingi ntango mosusu na batango mwa ebele nde na bongo tata na ngai mbala nsima nde tokosolola lisusu ya mingi bandeko balandi ntango mosusu bakozala na posa ya kobenga biso numero na biso ezali bongo 00244 922 72 94 56 wana na monoko ya kifrançais na kiportugais ezali 00244 922 72 94 et 56 soki bobengi biso bozwa ntunza makengele pe bokozwa mbanza koko soki developema mfosisa matondo mingi bandeko balangi esengo mingi ezali pai na biso na ndenge bokomisi batango na bino kolanda émission ntango ya bosolo kasi na émission ntango ya bosolo etalisa mingi na ndeko ya bino ndeko ndungidi kombo na biso tobenga kolinga mingi komibenga nendungidi nde ezali kombo na biso mpe na nsima ya na kamera ezwami na mfumusiku tata na biso tobengaka mfumusiku mpe elongo na ndema bengi bango nde bazali kati na nsima ya réalisation mpe makambo maso mingi baleka malamu etodi bino botondi atuka kokuta na mbala ya nsima mato